Oh, kobotama ezalaka esengo. Kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te, ezwaka mokonzi nyonso. Ata ozalaki na bambongo, ozalaki na bamoyen, soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te. Omonana esi wana ezali mokano na Nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na ye. L'impolitesse de la mort, promenade sans retour pour les pécheurs. Barwa bakoki kovanda peti na bango, bazali kolia ape komela. Liwa ekoti ezwi moko eke na ye, pe ezongisi ye te. O liwa eyebi bakonzi te, eyebi se mabe. O liwa ekotatola makita suka ya bomoi na motwe. O liwa ekopanzaka basekele nyonso ye suka ya bomoi na motwe. Yango bakumisaka te soki moto nakufi te. O toyebi te basekele nyonso ekobima. Yango balobalobaka te soki moto nakufi te. O toyebi te basekele nyonso ekobima. O liwa eyebi mbongo te, eyebi bapokwe te, eyebi babalani te. ezalaki na roi moko très puissant sur la terre. azalaki na mwana na ye alingaki mingi, kombo na ezalaki Rein Soleil. alingaki ete soki akufi ifale mwana oyo ayingela na bokonzi na ye. mokolo moko balali mpe balamuki mwana oyo akufi. o liwa eyebisi mabe. soki liwa ebaki mbongwe ebawa bakufaka te, barishe bakufaka te, nde bakonzi bakufaka te. soki liwa ebaki mbongwe nde papa nanga akufaki te, mama nanga yakufaki te, nde yaya nanga yakufaki te. yaya o liwa yaya eyebi mbongo te, eyebi konseye te, eyebi kolibisa te, eyebi elaka te, eyebi se mabe. eyebi se mabe. soki liwa ebaki minduki nde basoda bakufaka te kolo, nde bakufaka te. soki liwa ebaki masanwe nde bato masano bakufaka te. yaya nde bakufaka te papa. o liwa eyebi kolata te, eyebi honere te, eyebi bolamu te, eyebi nyonso te, eyebi se mabe. yaya
kobotama ezalaka esengo, kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te, ezwaka mokonzi nyonso. Ata ozalaki na bambongo, ozalaki na bamoyen, soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te. Komonana esi wana ezali mokano na Nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Komonana esili te, liwa ezali liwa te, tokomonana lisusu elongo na Yesu. Mama nanga eleki kola paka mama tokomona na lisusu. Liwa ezali nango liwa te, na mokolo na suka tokomona na. Papa nanga natalisi kibuni tokomona na lisusu papa. Mokanda na Nzambe lobete, liwa ezali liwa te, tokomona na lisusu elongo na Yesu. Mokanda na Nzambe lobete, liwa ezali liwa te, tokomona na lisusu elongo na Yesu. Papa nanga lwaka mbungu tokomona na lisusu na mokolo na suka. Papa bukulu tokomona na lisusu na mokolo na suka, lokola ndenge Biblia elobi na biso. Mabende koboya Yesu, mabende ezali lisumu, na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo. Mabende koboya Yesu, mabende ezali lisumu, na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo. Komonana Yesu kite, Président Charles Mombaya tokomona na papa nanga tokomona na lisusu papa elongo na Yesu. ya Willy Ngonda tokomona na lisusu. Mamuchela Mamuchala Ole tokomona na lisusu. Pakaka Kenza tokomona na lisusu. Mama Benedict tokomona na lisusu. Ebangaka komba moto moninga, Billy Charles Mombaya kufa kite Nzambe na lokola liwa etalaka kombo te famili bota te, Charles azali na mabele. Lokola liwa etalaka mpete ya moto te, liwa etalaka titre te, kombo ya moto te, liwa ezwaka likambo nyonso yango elingi, nyonso kaka sebani te. Moto azalaki na mosolo mbongo mpe biloko, abosani te azalaki ya kobala, abosani mana mpe mwasi, lelo bakomi kotanda ye na libanda, abosani ndako, wana nde mokano ya Nzambe. Ata totondi na lolendo lofundu mpamba, totondi na babiju bilamba bien, eo nyonso ya pamba ezali nango banite moninga yoka malamu, nyonso ekosuka na mabele. Komona na esuki nano te, liwe tokomona na lisusu mama elongo na Yesu kino na suka moyo. Komona na esuki te moninga yaya, tokokuta na lisusu elongo na Yesu. Soki kola pesi biso tango mpe mikolo na se ya moi tokomona na lisusu
malonda ntutulu pai tokomonana lisusu soki natali moninga tolinganaka malamu noko joel akomi tokomonana kotika biso lisusu papa pasi na motema mama mama nanga kenda papa nanga kenda pasi fami ekomase nakolela lelaka penza nakolela epanana nakoki koyambelanga mbela oyo opangusi mpinzoli ezali yo nzambe na nguya obonga na lokumu papa salelanga ngolu namona loboko na yo ekitelanga na motema mpo na ngai yesu na suki na ngai wana yesu yoka sambo na ngai nazali na ngai se moko ya yo ya motema papa kitisanga ngolu na yo pote na bika mokano se ya yo komona na esuki nano te Simplice Panzo Mavinga tokomonana lisusu
ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te liwa ekipaka kozwa moto te ezwaka mokonzi nyonso ata ozalaki na bambongo ozalaki na bamoyen soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te komonana esi wana ezali mokano na nzambe liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu komonana esili te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mama nanga eleki kola paka mama tokomonana lisusu liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomonana papa nanga natalisi kimbuni tokomonana lisusu papa mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu papa na nga lwaka mbungu tokomonana lisusu na mokolo na suka papa bukulu tokomonana lisusu na mokolo na suka lokola ndenge Biblia elobi na biso aleluya mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo mabende koboya Yesu mabende ezali lisumu na mokolo ya suka tokosamba nesambiselo komona na Yesu kite Président Charles Mombaya tokomona na papa na ngai tokomona na lisusu papa elongo na Yesu ya Willy Ngonda tokomona na lisusu Mamuchala Ole tokomona na lisusu Pakaka Kenza tokomona na lisusu Mama Benedicte tokomona na lisusu Sokili komba moto moninga Billy Charles Mombaya kufa kite nzambe na lokola liwa etalaka kombo te famili bota te Charles azali na mabele lokola liwa etalaka mpete ya moto te liwa etalaka titre te kombo ya moto te okebele na se la moi nde nzambe ayekolimi te na Genèse 6 verset 3 alors bibo moi oyo apesi moto leki molai moto akolekisa lisusu 120 ans te puis somme 90 verset 10 wana roi David ayekoloba normalement moto azokufa na bakisa 70 ans soki oza na nzoto makasi 80 ans abakisi ezali kaka vi ya pasi mpe ya mawa quelque part alobi normalement moto azolemba na age ya 40 ans déjà moto abandi kolemba na kisa ntango ozalaki elenge na ndenge oza lelo so babi bokima mbangu okokoka lisusu te c'est parce que tala age moto azolemba déjà abakisi ya 40 ans. Et bien aimé, mon payaza moto moko te avant d'akalibela. Ata ba pesi espace au sala 10 ans, 15 ans. Mais yaba kaki ke no lobi na mona kotika na ngawe sika. Et bien aimé, ezali sese moko, ezali na tata moko, azali na bana mibale. Abi boye, nazo fait voyager bino. Boke na pays étranger. Et bana wana ba sepeli. On a kolamuka, papa fait voyager dans la bakei.
bazalaki leki na kulutu. Et tant que bakomi na mboka wana bien aimé, yaya azalaki ne mafotiste. Alobi comme nga naza étranger na mboka oyo esengeli yanga nasala makambo nyonso oyo nasengeli kosala na kobala na kobota na kosomba na kotonga ba immeuble. Leki alobi tokoma kake et bien aimé tant bazokota na entrée bakomaki na likolo na portail oyaki maboko pamba okozonga maboko pamba. Et dès que yaya azalaki na ye mafotiste azoleka azokende leki amoni baekiri ateli mazotanga bakomi oyaki maboko pamba okozonga maboko pamba. Et yaya atali leki atika na nsima abi sala moko tokomi deja na mboka toyaki leki abi yaya yaka nanu makomi bakomi awa esalinga bien te. Yaya atangi nini oyaki maboko pamba okozonga maboko pamba. Est-ce que mwana nzambe aza na wesika? Et bien aimé, yaya atali makomami wana aseki leki abi ozobanga makomami oyo eza moto akomaki yango toleka leki a raison abi yaya bafrançais baloba la parole s'envole et les écrits restent. C'est que moto akomaki makomami oyo eza na ntina alobi yaya nalobi na yo na mboko toye en tout cas nakosala bozoba te. Yaya alobi kobanga te leki. Et bien aimé, tant bakoti na mboka wana babandi kosala leki tellement talaki makomami wana abi nga na mboka na kobombela oko te na kotinda mbongo esika na wutaki. Yaya azalaki na vie ambiance, vie ya kobala, vie ya kosomba-somba. Na pays bakendaki baisi bango biso awa basalaka na contrat. Soki ka mosala esili baisi bino mosala esili botiki mboka o bozongi. Leka bami kotuna bopesa biso dele ya contrat na biso po toyeba tomibongisa. Yaya zokataka na leki izo tuna mituna mpona nini biso essentiel tozwi mosala wana etali biso te. Et bien aimé kolamuka babande kosala leki azotinda mbongo esika wutaki yaya azotonga na mboka wana par après bayekolisa bango contrat na bino esili bozonga esika bowutaki. Et bien aimé yaya bandi kosepela bandi kobeta tol parce que asombaki biloko motuya alobi na kozonga nango esika na wutaki. Eleki azalaki alolenga azalaki akangi maboko azotala yaya akota na ndako azwi valise akota azwi ba livre akota boye ebayi kolanda bango babi papa ntango eke deja bongo bozozela nini. Leki alobi nga aza na problème moko te nazozela kaka yaya baye epa yaya ozozela nini poza nkote wutaki papa biloko nyonso ozomona nga kolo nango nde nazomibongisa mpo nayeba nakozonga nango ndenge nini. Barapele ye makomami deke bayaki liboso babi papa avoye na mboka oyo otangaki te abini lisusu me batakisaki bino keno oyaki maboko pamba okozonga maboko pamba. Bana nzambe alleluya. Et bien aimé esalaki pasi mpe mawa yaya batikaki nyonso bazongaki. Et bien aimé papa oyo atindaki bana wana papa ngo lelo ezali nzambe ebaleki wana to bana mibale ezali biso oyo toza na se na oyo esika mokili oyo bayaki yango oyo emakomaki boye oyoki maboko pamba deke mwana azobotama bebe ayaka na eloko moko te. Bana nzambe alleluya. kozonga maboko pamba ndenge papa na biso azongi balobi lolemo yaki bebe oyaki na nini abinaki na eloko te sikoyo ngo ozonga na biloko ndenge nini. Et bien aimé esalaki pasi bazongi esika bawutaki papa yambi bango abandi kotuna mituna ndeni kote bawutaki. Leki abi papa en tout cas ezali bien mais na mboka nta tokomi bakomi oyaki maboko pamba kozonga maboko pamba nde etala ntina na milengelaki nalukaki yo nazongisaka biloko nange epai na yo batuni yaya babi papa soki opesinga liso chance nazongi na mboka wana nakobongisa. Alléluia. Bien-aimé, Psaume 39 verset nango 7. Bible zoba moto andukaka kaka bozwi ayebi te na kotika nango. Et bien-aimé, dès que moto azala mokili soki ayebi ke naza mopaya navandi na moko mpo na libela te netala esika mopaya milengelaka
akomilinga na nini nakosala mabe te na moninga na nga mutu vie eleki ezalaki vie de priere mpo na nini abaki deke naza lelo lobi nakozala te esengi nakanga na vie de priere mpa nzambe oyo atinaki nga na se na moi oyo pasteur pour ce moment oyo ezali vie ya mowei papa oyo tozolela biso nyonso ezali Nzazi Makininzieta Jules azali fils de Nzazi Mboti Mbanza et de madame Ntiala Masamba. Papa Gilles abotaki bana atiki bana bazali 5, 3 filles et 2 garçons. Papa Gilles Nzazi a zalaki divorcé. Papa Gilles Nzazi Makininzieta abotamaki na Kibambi le 3 juillet 1961 na Congo central. Il était de nationalité congolaise. Sa province d'origine, le Congo central, territoire Madimba, secteur Mfuma et village Kibambi. Études faites, papa Gilles Nzazi atangaki vraiment études naye a respectaki cursus normal. Azwaki certificat de fin d'études primaire naye na école catholique de sœurs religieuses de Kikonka, toujours dans le Congo central. Après certificat d'études primaires naye, à Joakipé, diplôme d'État à l'Institut Kibambi au Congo central. Après le diplôme d'État, à Kendaki Kotanga na université, à l'époque Institut pédagogique national, aujourd'hui Université pédagogique nationale, IPN en sigle. Kuna azalaki na faculté de lettres et sciences humaines, na département ya français, option français et linguistique africaine. Après avoir kosilisa na IPN asukaki bongote comme alingaki mingi kotanga akendaki pe na ISTA. Na ISTA, azwaki licence na ISTA na électronique. Pendant qu'il était vivant, alandaki ba formation ebelé pour se perfectionner. Salaki ba formation ebelé, entre autres, la formation en douane et assise, la gestion des entreprises et tant d'autres. Concernant sa vie professionnelle, papa Gilles Nzazi a salaki pe bipai ebelé, a pasaki ba année ebelé na société oyo babengaki na kombo ya ABB. Après ABB ayaki pour créer oyo ezalaki entreprise na ye na kombo ya E-Best Electrical Based System. Entreprise oyo est formée bato ebele na Congo et partout en Afrique. En dehors de sa vie professionnelle, azalaki pe un homme d'affaires, un grand entrepreneur et aussi un grand associé dans plusieurs entreprises de téléphonie mobile en RDC et en Afrique. Il est décédé à l'âge, donc, à Koufi, encore jeune, azalaki na makasi, Nzambe abengi. Il n'est plus parmi nous. Maintenant, Togoleka, dans un moment, il y a témoignage. Il y a témoignage. Soki, ezana bandeko oyo, baza na témoignage ya kosala, na lombango mingi, peut-être 2 personnes seulement.
Bonjour tout le monde. Je m'appelle Christian Nzazi, l'un des enfants de l'illustre disparu. Papa, comme il est très difficile pour moi et pour mes autres sœurs, et d'écrire ces quelques mots. Nous avons vécu une histoire d'amour très épique et je serais très probablement incapable de terminer la moindre phrase avant de disparaître sous une mer de larmes. Comme toutes les vraies histoires d'amour, la nôtre mourra très certainement avec nous, comme il se doit. Vous savez, personnellement, j'aurais bien voulu que papa fasse l'éloge funèbre de l'un des enfants. Pour une seule raison, juste parce que il savait très bien manier la langue de Molière. Je me rappelle, l'an dernier, quand je finissais mon travail de fin du second cycle, je lui ai présenté le travail, enfin bref. Il m'a dit, donne-le-moi, je vais jeter un coup d'œil. Du début à la fin, il a repéré quelques fautes, quelques erreurs. Il m'a dit, au même niveau, quand j'étais à l'UPEL, j'en avais commis moins. Fils, il te faut des jours, des mois et même des années de perfectionnement dans tous les domaines de la vie, pas seulement dans les études. Vous savez, je prendrai l'exemple en mathématiques pour illustrer ce que nous, ces enfants, ressentons en ce moment. Vous savez, en mathématiques, il y a une infinité de nombres entre 0 et 1. Entre 1 et 2, entre 0 et 2, entre 0 et 1, et entre 0 et des millions et des milliards. Juste pour insinuer que dans la vie, il y a les infinités plus grandes que d'autres. Et l'amour que portait papa pour nous autres dépassait les limites, au-delà des infinis. Papa était le gardien du temple. Papa était le faiseur de champions. Papa était le père des opprimés. Et même ceux qui étaient sans espoir ont renoué avec en croisant le chemin de papa. Le mot juste me manque. Juste vous dire merci de nous avoir aiguisés comme le fer en aiguise un autre. Merci pour les sacrifices consentis, tant des sollicitudes. Papa était le meilleur. Quand il venait tout le temps, moi et mon frère au collège, signer les bulletins et tout, il ne cessait de me faire lire les écrits de M. l'abbé Madimba au collège pour me dire, quand tout héritage vous sera ravi,
L'instruction reçue de l'école restera votre unique héritage et personne d'autre ne pourra vous le ravir. Papa misait sur le capital humain. Plus qu'aucune autre richesse dans le monde. Nous vous sommes éternellement redevables. Nous avons offert le bonheur, la voix du Christ, Seigneur Jésus-Christ. Papa avait les caractéristiques du meilleur géniteur de l'univers. Je suis très fier de toi, mon fils. Ne cessez de me répéter. Qu'y a-t-il de meilleur ou qu'y a-t-il de plus beau que d'être bon et de faire le bien? M'a-t-il dit l'avant-dernière semaine. Je t'aime énormément, papa. Nous t'aimons incommensurablement. Merci. Que l'âme de papa repose en paix. À l'un de ses fils, Tono rapidement, étape il y a dépôt des gerbes de fleurs. Donc on s'en vraiment dans le bout. Oh, kobotama ezalaka esengo kasi mokolo totikaka mokili mpona kozonga na maboko na tata ezalaka mituna mpe tozwaka biyano te liwa ekipaka kozwa moto te ezwaka mokonzi nyonso ata ozalaki na bambongo ozalaki na bamoyen soki liwa eye ekoki mpe titre na yo te omonana esi wana ezali mokano na nzambe liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu komonana esili te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mama nanga eleki kola paka mama tokomonana lisusu liwa ezali nango liwa te na mokolo na suka tokomonana papa nanga natalisi kibuni tokomonana lisusu papa mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu mokanda na nzambe elobi te liwa ezali liwa te tokomonana lisusu elongo na Yesu papa na nga lwaka mbungu tokomonana lisusu na mokolo na suka papa bukulu tokomonana lisusu na mokolo na suka lokola ndenge Biblia elobi na biso alleluya mabende koboya Les anciens de Saint-Michel, les amis de Christian, les amis de Christian.
cérémonie saut. Tata na ye na remercie bino nyonso tu ndenge bokomi na esika oyo boye kokabola mpasi na biso na ndenge boye mokolo ya suka bobosana mpe ye te na mémoire na bino bokanisaka ye ntango nyonso ndenge biso mpe tokokanisaka ye. Merci beaucoup en tout cas, nasepeli mingi nazongisi lokumu nkembo matondi epai ya Nzambe akende kopema na kimia biso mpe totikala na kimia ya mokonzi. Amen. Merci. Bible ezoba Ephésiens 5:20 na nyonso tokumbisa yo yawe Nzambe kolo eloko moko te esalamaka sanke oyo ezanga koyeba lobaki touta mabele tokozonga mabele totiki lisusu ntango oyo na se ya loboko na yo Nzambe osali koyo na se wana nzoto ezali komemama kokende wapi esika ebongisamaki na kibambi kolo nani akomata na mituko ezanga miso mpe makolo kokende mpe kozonga na tiki na se ya loboko na Yesu Kristo. Bible ezo na Psaume 127 soki yo Nzambe obatolokengeli te nani kokengela kobatela asali mosala mpamba kolo loboko na yango ya ekamba baoyo nyonso bakokende ekamba chauffeur ekamba moko mpe mosusu kokende mpe kozonga na sa loboko na yo na bokonzi epesameli ngai Yesu Kristo na likende 19 napekisi miango nyonso ya yo te ezwa bokonzi te Nzambe alola kimia na yo o mokili epesaka te epesamela bomba famille bomba bana bomba moko mpe mosusu na sa loboko na yango ya na kombo na yo Yesu Kristo oyo eleki likolo na se kombo mosusu epesameli biso te kaka kombo na Yesu Masiya nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ.
beta courage. Ok, professeur.